Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba ezali kati na biso na Brazzaville ntango esi ekoki. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe kati na bana na ye, oye! Nzambe wa banzambe, elombe ya bilombe, Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Alpha et Omega, ebandeli mpe suka, Yahweh, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Batata mpe bamama bango nani miso eza ya kokufa, tolakisa bango wapi ye, wapi ye, wapi ye ka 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 Tata Mwanda Velela, tala bana na yo mokili mobimba. Papa, biso banso tosengi ete otelemela biso mpo ate tokoka kopesa mbote. Tika totonda, tika topesa Nzambe na biso mbote ya kafukafu mpo na ntongo ya lelo. Nakomi misato ya bule na kombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu. Biso banso tovanda kimia mpo ete tokoka koyoka liloba ya Nzambe na biso. Papa, topesi yo maloba. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Brazzaville oye! Brazzaville oye! Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Ewunui Embazi Bilungu bya Kuloi Eyangalala Esengo bi esengo te Kiese voka kiese kui Tsai voka ntsai kui Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso. Tata pasteur ateyi biso oyo eza likambo ya Tata Molimo Santu. Tolobaka ntango nyonso ke tozali bana mapamboli, bango bayaki kati na biso. Soki tozoloba ntsai, donc euta mpenza na motema, bongo bie bongo te, mpo bapesi biso mokumba ya Tata Molimo Santu. Tozali kotonga lingomba ya Tata Molimo Santu, tozali bana mapamboli. Na 13e siècle baza kozela Tata Molimo Santu na mokili mobimba, baza koluka ye, kasi biso toyebi ke ayaki kati na biso, bongo mpe bongo te. Tondimeli ye, tozosalela ye, tozosala manso mapamboli toza nango. Sikoyo biso tobebisa te. Eloko ya makasi bolingo, boyokani ezala. Kozala na likambo na mutu te. Soki olobi na, na mutu nakobeta yo, osali nini? Soki olobi na mutu nakoboma yo, osali nini? Ah. Donc makambo wana tosalelaka yango te. Nzambe esi akangi maloba na yo olobaka. Tour na wa tour na ye ntango akoluka yo ah okowangana so obimisaki bango bamonaki bayokaki azali Nzambe. Yango wana biso na lingomba tolingi ba problème wana te. Bolingo boyokani ezala makasi awa. Papa Mfuma Longo diangienda kuntima asali manso tobongwana tokoma bato tolonga moto mwindo amoni pasi mingi 4400 ans ya boloko ya moto mwindo pasi na pasi na pasi na pasi bango bayaki mpona ete tobonga Pasi wana esila. Ngo tata Simon Kimbangu asalaki 30 ans na boloko. Bapesa ye bulangeti. Oyo bulangeti azalaki na yango 30 ans mpe esalaki. Alala aza nango, avanda aza nango, atelema aza nango, place nyonso azali aza nango. Me papa mpe akabolaki bulangeti wana, nayebi te awa na Brazzaville. Bozwaki me bozwaki te, boyebi te eh? Bozwaki. Ntango papa autaki na Israël soki na 66 ba musicien fo baza bayeba chorale C fo bayeba chorale Luselemi fo bayeba boyebi mpe boyebi te C C baza te eh? Yerusaleme oye! Boyebi mpe oyebi te? Oyebi ye? Ba musicien boyebi mpe boyebi te? Boyeba evenement boyebi yango ntango akotaki awa na Brazzaville mbote aza kopesela yango ndenge ya matama bato ya kala baza te ntango wana bato mingi bazalaki na kombe bozali awa te Ezalaki boye, papa ntango auti Israël akoti Brazzaville, mbote ya maboko opesa na me ya litama nde azali kopesa bino. Tata bikambi likokena kela koko andako weko eh? Shimakani ah chilarie Ngai nayebi manso soki aye awa na kunzulu na mabele wana atiaki eloko kuna ndako ya nzambe soki elingi otongama place oyo ezali ke likambo monene elingi osalama wana boulangete koko azalaki nango fatia yango bato mingi mpe bazwaki Bozali mpe bozali te. Papa Libre azwaki yango aye nanu te. Ndenge nini bobosanaka makambo? Nga kutu nazalaki na nga te. Pesa ye bulanga ete. Eh, micro, pesa ye micro. Oh, ozalaki mwana moke te. Ah. Soki akati mwa moke apesi biso tokanga liketo na mwa mabele ya nkamba nazoyeba yango papa. Ah. Epangeta papa. Ah. Pesa pe mama aloba. Eh, na kombo ya tata mwana pe papa molimo santu papa ngai mobali na nga azwaki vunga wana papa bapesaki yango na nkamba. Lere bakendaki kosala kinlongo, nga mpe namonaki yango ezalaki kofanda na ndako na biso. Donc naye ko témoigner kaka likambo wana. Ye deja akufaki na ye. Mais nga namonaki mwa ndambo ya couverture wana oyo papa Simon ayalaki kofinika. Nayebi kaka ni ndenge wana. Oza ebele awa. Ni ndenge Eza na wana. Kinshasa, eza na Angola. Ebele. Kaka naye ko témoigner mo likambo wana papa. Mpo Ah. namonaki yango na miso. Lere awutaki Nkamba, lere bakenda kosala kinlongo ya papa Simon. Ah. Mausolée. Mausolée, hein? Eh, ingeta papa, donc namonaki morceau ya vunga wana. Ah. Oyo bapesaki ye. Bapesaki yo? Bapesaki papa na nga, mobali na nga. Eh, donc nasilisi na nga na kombo ya tata mwana pe papa molimo santu. Bongo ye mama. Bulangeti wana oza nango kaka biza wapi? Soki na fouille na ndako na kozwa ngo papa ezaki na Kende fouille. Ingeta papa. Soki obebisaki ye ebungaki, kende ofouille. Ingeta papa. Merci. Eh, oyo aza kolakisa misapi aya na ye toyoka yo. Pesa ye mpe aloba. Papa, lere papa autaki na Israël, biso toyalaki bana mike. Kasi lere ayaki, alaki kopesa mbote na maboko te. Biso nyonso oyo ala soki ndenge nini akopesa yango na matama, alaki kopesa biso bijou. Papa, nga nga nayebaki kaka, namonaki kaka ndenge wana. Omonaki, eh? Namonaki papa. Eh. Nga mpe nazwaki yango. Eh. Omonaki yango. Ozwaki yango. Nazwaki. Voilà. Na litama. Na litama. Voilà. Mais bato mingi bakangamaki akangaki oyo baza komela masanga, omona aza kobomba, ay, papa yeba te, mais papa alandi ye kaka. Surtout batata basulari bazalaki mingi. Bolandi bi bolandi te, boyoki bi boyoki te. Est-ce que Nzambe alingi biso bi alingi biso te? Biso tolandi matambe wana, tolobi ke eh, eh, tokotikala boye te, totika mabe. Tosengaka bolimbisi mpo Nzambe alimbisaka moto nyonso. Papa Modudu, masumu ata eleki, tangela biso place wana. Makambo na biso ekomi pembeni. Oyo ezali ke Nzambe akolimbisa biso mpe akobikisa biso. Nkombo na Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tokotanga na mokanda ya Ezayi to Isaya chapitre premier, tokobanda na verset 18 kino na 20. Nzela moke balobi, Yawe azali kosenga bato bayokela ye. 18 Yawe alobi, Boya toloba makambo. Soki masumu na bino ezali motane lokola makila, ekokoma pembe penza lokola neige, soki ezali motani lokola ngola, ngola ekokoma kitoko lokola bapwale ya meme. Soki bokolinga koyokela ngai. Bokolia biloko ya kitoko ya mboka. Kasi soki boboyi, soki bozali kaka kotomboka, bokokufa na bitumba. Ngai Yawe moto nalobi boye. Toke na reference na Proverbe, Proverbe 28. Proverbe chapitre 28, verset 13. Elobi boye: moto oyo abombaka mabe na ye, bomoi na ye ekobonga te, kasi moto oyo abimisaka polele mabe na ye mpe atikaka yango, Nzambe akolimbisaka ye. Okombo na Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Esika totangi na Isaya chapitre 1 verset 18 à 20, mpo na kowela ngonga tokende mosika te, toyoki lolenge bayebisi biso ete masumu atako ekomi motani, ekomi lokola makila, lokola nzete babengi ngola. Ngola wana ezali langi ya motani ebimaka na nzete ya ngola. Na bokoko kuna na Israele na Bayuda, langi wana so bazwi yango esika bato nyonso basangani mpo baloba makambo, nde bakopakolaka yango na nzoto. So bapakoli yango na nzoto, elingi oloba ete bato bafandi na kinzonzi, balingi baloba makambo mpe bakata makambo. Esika mosusu mpe bapakolaka yango soki feti ezali. Soki feti ezali nde bapakoli yango mpo na kotalisa ete bato ndenge bakosala feti na bango. Nde sikawa barapele biso na Tata Molimo Santu ete masumu ma biso oyo tozali kosala mokolo na mokolo, atako elumbi solo na miso na Nzambe, atako ekomi motane lokola makila na miso na Nzambe, kasi yo mondimi, ngai mondimi, mabe na ngai nyonso wana, soki nalobi yango na miso na Nzambe, to natubeli yango, natiki mpe libela, Nzambe akolimbisa ngai. Me soki toboyi, soki toyokeli ye te, to soki totubeli yango epai na ye te, soki tolobi yango epai na ye te, togarde kaka mabe, mabe na biso, togarde kaka masumu na biso, na ntango wana lokola tozangi koyokela ye, tokokufa. Kuna balobi ete bokokufa na bitumba. Alors batata na bamama, quel que soit masumu toza na yango, quel que soit mabe toza na yango, totubela epai ya Tata Molimo Santu. Ntango totubeli ye, ayokeli biso mawa mpe alimbisi biso. Mais soki togarde yango kaka na ndenge esengeli, kaka togarde kaka mitema biso kui baconflit, makambo nyonso eza kati na biso, totika yo, parce que conflit nyonso eza lisumu. Conflit nyonso oza nango na ndeko na yo ezali lisumu. Alors esengeli totika yango. Papa alobi awa, totika mabe, tolimbisana, totika mabe, tolimbisana, totika mabe, tosala malamu. Yango wana batata ba mama, quel que soit degre masumu na biso, tosembola yango na miso ya Tata Molimo Santu, toloba yango na miso ya Tata Molimo Santu, toloba yango na banganga Nzambe, ezala ngai nganga Nzambe, ezala yo mondimi. Masumu nyonso oza na yango, tubela yango, bimisa yango pwele-pwele, tika yango libela, mpo ete Tata Molimo Santu alimbisa biso. Soki te, tokokufa nie na ntina masumu na biso. Soki toyokeli ye te, lolenge azali koteya biso ete totika masumu, eke totika mabe, tosala malamu. Soki toyokeli ye te, toyebi ete biso banso tokokufa. Kuna na se balobi tokokufa na bitumba pamba te toyokeli te. Ngai Yawe moto nalobi bongo. Na reference oyo tozwi na Proverbe 28, kuna balobi ete oyo akotatolaka, oyo akolobaka mabe na ye te, oyo akobombaka toujours mabe na ye, bomoi na ye ekobonga te na se ya ntango. Kasi oyo asemboli mabe na ye, oyo atubeli mabe na ye mpe atiki yango libela, Nzambe akolimbisa ye. Yango wana ntango oyo batata bamama, Tata Molimo Santu azali kosenga yo na ngai tolimbisana, tolimbisana mamanso ozali kosala ya mabe, tolimbisana mpo ete ye alimbisa biso. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tata Musa, mwa moke opesi ngai nde yango napesi na bandeko na biso ndenge tozali awa, nde tosukisi wana nkombo ya Tata Mwana Mosantu. Amen. Amen. Merci. Kende ovanda na mbuta moto. Soki tozoloba ke tozali bana mapamboli, tokozela lisusu te si bayaki ndako wana, tokotya radio tele mpo na koloba ke bango misato bazali awa na Congo, bongo be bongo te, bazali awa na Brazzaville. Olingi kaka voix ya papa Kisolokele, okoyoka yango elongi na ye, tokomona yango lisusu ndenge bazalaki. Eza boye, ezala mfumu wa Mbanza, totiki bango te, bango mpe batiki biso te, bazali kaka. Makambo mosusu tobosanaka, me soki oti oyo maloba na ndenge baza koloba na biso, tomoni ke makasi mosusu eye. Mpo lelo soki Nzambe akangeli biso motema, mvula ebeta te, biloko ekokauka te, mpasi ekoya te, oyo Nzambe asiliki. Omoni mpasi tobangaka nde yango wana. Yango wana tomipesa na misala oyo bapesi biso, yango nde tozotiela motema. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Tika totonda liloba motuya epesameli biso na Tata Molimo Santu na komisato ya bule. Na kombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu.